n'est qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Oh Père, Yesu, alléluia. Bien. Pe alininga makasi. Amen. Ya liboso na témoignaki awa na lobaki retraite wana to salaki ezalaki ka yangai. Ti lelo ezoko bakaka. Amen. Makambo na yelaki awa na Kishasa njambe ezese asalelinga. Nyonso ezongi na normal. Amen. Donc naza policier. Nasali 4 ans nazaki nulle part. Na yebana ka lisusu te na gouvernement. Menzambe ejese onazo bonde la butu lokola moya répondre ngai. Bakombo na ngai nyoso ezongi na normal. Alléluia. Pe bakomeli ngai mikanda nyoso nazonga na unité na Goma. Alléluia. Ti lelo nazoloba fait de route ezana maboko. Alléluia. Billet d'embarquement déjà ezana maboko. Jésus. Langa avion na amata pepo. Jésus. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Jésus est merveilleux. Zambazana bomoi. Yes. Depuis na bota mana na mata aviote. Yes. De aliboso na komata. Bona mabo prier kaka ya isika ona. De salinga. Alléluia. Soki na bakabalukawa, soki na sande ni na ebi. Yes. Nzambe kaka. Yes. Bandeko soki na kei botika kobondela konanga. Toko tilimate. Na bosa na église oyo te. Donc sango etamboli na este. Alléluia. Église EGC sango etamboli. Alléluia. Sango etamboli. Yes. Yaba mama. Yaba papa. Yes. Yaba intercesseur na biso. Yes. Sango etamboli. Nano na mona te. Alléluia. Mateo na eko kutawa. Nano na yoka ngo te. Me fongolinga. Yes. Epesinga mayele. Elakisinga ndeni ni babondela bapo nzambe ayoka yo. Yes. Nakumisie makasi aza munene. Bandeko soki bomoninga mercredi te. Ko basi batinga na programme ya mardi to jeudi. Yes. Soki bomoninga te donc nake. Alléluia. Amen. Vous bien lengi ya Zamboyo. Pepo pepo pepo. Bana banzambe alléluia. Amen. Nzambo ya malamu mingi. Yes. Nateka kanangai ola ba 5h na kena nga zigida kosomba ba épices nanga na ye nango. Zé mukolombo na bimaka boeto katisa nde to katisa kabana. Ngana kanisi lokola biso to katisa mituketelemi moto eyembala moko etutinga ezipanzi nanga oyo. Ebetinga na muna na ba beton o bacha wana batu bagangi. Bana nzambe sika nga na kweyaki na vandi na zoyoka douleur na panzi na nga bazolongola yango boye bazokinde na yango papa moko azalaki na ngambu kuna moni alobi ndeni avandi boye seke shoki wana makasi papa wana akatisi mbango alobi mama telema na telemi na sutuki mbala moko na bite papa nazwi eloko moko te naoki nzambe alongoli douleur wana yango na pesi nzambe na nga merci mingi nzambe penza za nzambe na bomoi deuxième fois na nga ya kotia témoignage kaka awa toka liboso tokendeki makolo nayi koyoka siko shoki wana na lokolo nalobi nzambe nasali mikolo ebele na oke église te mais lokolo ebandi nga boye na kombo na Yesu na kokende dimanche église nde nayi kokumisa nzambe na ngai. Alors est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Alinga kotatula te. Ona mona ngate loko nzamba kosalela ngandi onga na kotatula. Mama na papa na biso babota biso 14. Tokufa 9. Tokufa par jour 2 3. Ngana yakini depuis 91. Alobate si c'est comme ça nazwa kisi na iba mtu azobuma famille na biso. Nakenda tiba Congo nakutana na pasteur moka bisinga papa kozwa kisi te luka nzambe
na banofuta ba offrande tina ba église kaka po na mona mtu abu ba famille na bisa kufa ezo simba te na mwana si c'est comme ça na konda centre na kota msala soda pona ke na congé tina mboka na kendo beta mtu ana masasi e pesa nga kanda makasi journal vendredi oyo ngande azabu na utakansele ndi na yakawa ngalobi na sala 3 mois na kena musala te na ke vendredi tokuta na bato msusu soda msusu na monika na pesinga sali mokozi ngalobi déjà pesa nga sali mokozi ese ça va repo tina leki na koti na kati na kutia jidaza na pese sali mokozi abi monsieur yo pesa bongo pete yo zanango abi aza pusala ko tandolo na ko baka kotambola ide se pesa ngana songa na kima tina ko tena capitaine petit yo zo pete me ngana melate abi na songi giga mega te giga ngala abi est-ce que loko ngia ngai na raisonner malama ko pasteur ngabe oui na kima ba église ebele église on a okenda esala ngama quelque chose ngam susu kombo aneza kombo nanga tina côté na kota le major na salle major petit okoma ajida chef ngabi nzambe asante mokozi petit mokozi okombela na kobenga mokozi okozwa ma enveloppe ata mbote ko uta na Équateur okozwa yes ti na sala ki soutien na zonga itindako na bengi mama na mboka lobi mwana ngai mutu abomaka bana na biso akufi yes journal lobby na lete na bengi dirija biso ko to poko mata transport ife mbongo na se bandi ma carte te ngabe na linga ateni biete ba finga biso ba receiver abe lukaka isiko defa transport yakaka ngabe na koya ta makolo abi mai kuna 3h15 minutes tina yaki na de transport na komi ngala bife na koma kana église na tato la kana ngati na lele ife na kisa sota na papo na politika za ko yes est-ce qu'on peut bande kwa haleluya nazana isengo mingi nazana kondimaka esiko nzamba azali amen nasambelaka esiko tenga nasambelaka na message bamama na biso batambolaka na bainvitation baye koleka epa na nga bapesa nga invitation nabelaka nayebaka maladi onga nabelaka te mobali na nga aza soda touti na ye na este ntango toyaki awa azwi mwana na ye abota na mwasi na ye mosusu awa ntango navandi na mwana nzoka nde mwana aza na kindoki nayebaka na nga te mwana bandi kosala biso bafilme moko boye na ndako bambongo kobunga mobali na nga akomi kobelabela mwana ye kozwa maladi moko achenga na mukongo nga nakomi kobela mukongo ezosala nga pasi donc ezolekela ngai nalobi mukongo na nga pasi boye pasi euti wapi na melikisi ya ndenge na ndenge totamboli ba eglize ti toye koya awa message ye kobima kaka na eglize ndenge mwana aza na misala mabe tango tokomi kotuna mwana alobi mama Vero mukongo esalaka pasi wana ngai nde na chaki biloko na mukongo ata olie ndenge nini yo koya monene te okondaka kaka kokonda nazo mitala nazalaka muntu munene nazo kauka kaka menaliaka nazo konda kaka donc ezolekela nga bandeko koya kaka toye na église oyo to prier papa na nga alobi bino nyonso bolala mabumu na se boyebisa nzambe bapasi oyo ezotungisa bino nayebisi nzambe mukongo oyo nzambe na ngai soki eza ya misala mabe elungwa na kombo na Yesu bandeko kaka kosambela nasambeli na église oyo naye papa chenga maboko na mutu kobima na ngai mukongo wana tina lelo nazoyoka na ngai bien Alléluia.
betela Yesu mololo mololo. Bude Satana. Ane loko te. Yesu ne makambo. Yesu ne puissance. Bude Satana. Ane loko te. Yesu ne makambo. Yesu ne puissance. Amen. Amen. Jésus. Amen. Amen. Oui, Seigneur Dieu, Zambé, ton commission. Zambé, na koloba nini? Parce que c'est lobby. Yo lobby ke bo témoigner ngai. Po boyebe ke nga nazali tata, nazali likolo a nyonso. Et comme on a ngai ezali likolo ba kombo nyonso, et ton nom est redoutable parmi les nations. Papa na commission na pambulio. Na wonga na yoki, wonga na moni. Lokumu kembo ezozo onka kobele pa na yo. Yondo sali nyonso. Moi je ne suis qu'un simple serviteur, mais c'est toi qui es au four et le mourin. Yonde zambo za ko pambola. Yondo za ko bikisa. Na pambulio, na commission, pe na rendre gloire na kombo na yo. Seigneur na culte ya lelo Seigneur, kita o koza kilt oyo. E bandeli nango ko continue na suka nango zela ka kobele na maboko na yo. Oyo nyonso to ezeli ya mutu ya te. Plan nyonso to ya diable na kata wo kilt bébé sama na kombo na Yesu Kristo. To parmi milimu ya distraction, ya évasion de pensée, ya défilation ya esprit na kombo na Yesu Kristo. Lilobo yo nzambe impacté bana na yo. Ba témoignage yo nzambe édifié bana na yo. Na kombo na Yesu Kristo tusabi Kongo. Amen. Ouf. En tout cas, j'étais là, les larmes ont coulé de mes yeux. Nakoyoka makambu minene nzamba za kosala. Nakoyoka ba témoignage, c'est-à-dire nakomona bonene ya nzambe na kati ya église na biso. Tozana nzambe. Nakubana na témoignage ya nakuzwa ta 2 ou 3 témoignages ya batu batatoli. Nabana na témoignage ya mamoyo. Nabosa na kombo na ye na benga kaka mama jiki. Ponza basala ye. Mama Viviane, hein? Ah, Mama Liliane. Boyoka ki mamo ndenga témoigner ki awa ndenga lalaki na ndoto amoni azali na pelouse moko na pelouse wana siko ya atali avandi azomilela bimenzambe pona nini vinanga boye nzambe siko na ndoto wana nzamba alakisa bimetala ozomwana nzamba wana ozana mbungu ebele me ozoyeba te tala nzamba wana eza ya bino kende ozana mbungu na kati ya nzamba wana kaka na kati ya ndoto na kuma kaka na mukuse sima alubi amoni mutu mobo atelemi liboso na ye mutu wana mulai moyen ko tele ezate miso eza konke donc ezali ko net lumière moko makasi sikoyo mutu wana lera ko tala boya talibi abi mais ça pasteur atalibi abi mais ça pasteur sikoyo amoni mutu wana sikoyo aibisi abi bo na zamba wana zwa tronçonneuse atangle na kombo zwa tronçonneuse yangoyo okende zamba wana eza na bino okozwa mbongo kosomba soki ndako kosomba adresse mama lubi ke ayibaka kutu te ke yazalaka na nzamba metala ndenge nzamba arevela ke ayoko telefone bandeko ne moko na bime est-ce que biso tozalaka na nzamba disco bandeko na biso me tozalaka na nzamba banda papa kufetikala wana bi ya solo ngana yebaka te oui tozalaka na nzamba toko makambo nzamba yebisinga ya ndoto eza solo siko nde aye kubisa ngai ke bo makambo ninyo so ebimi sikoyo dimanche abisinga ke nani feuille de route ebimi siko lelo nde na yoka alobi ke non feuille de route siko ebimi poizo avion akende kuna akende kosala oyo nzamba tindaki ye bomoni lere tolobaki makambo ya bandoto bamama bapapa bo néglige ndoto te makambo nyonso to azosala sikoyo ezali ya ndoto nzamba ebisi tout na kati ya ndoto orientation tout na kati ya ndoto na tronçonneuse pe bapese na kati ya ndoto
parce que pour na kokata banzete il faut tronçonneuse o bakata ka lokola si wana pour kata banzete okweya okende koteka uza bo bomona kata bozo tabula na banzela bomona ka bakamyo mo maka banzete minene ezokenda ngo na ba Congo pour kende poto nde richesse nzamba bise mais ozana richesse wana nzamba wana ya bino banzete wana ya yo zo vanda ozole lanzala alors ko zana richesse kuna nzamba ibise na ndoto nzamba siko ya yeko pese tronçonneuse wana bi okende kuna siko na fait de route na biloko nyoso ebimieke kuna mama Liliane nzambe apesa ki yo tronçonneuse na ndoto ke okende kuna okende osala misala comme ozokende mardi tout mercredi église akusomba tronçonneuse akupesa ezali nde nzambe ozo tronçonneuse okende kusala musala nzambe ozamba apesi yo tobetela nzambe maboko. Mais vraiment na koyoka ba témoignage na ya ndeko babotami 14 batikali 9 pourquoi parce que mutu mo ba demandé ko boma bango ba kufi 9 sikoyo aye kozwa litatoli ke muto ya zo bombino bino wana akufi abande ko tatola nzambe abi nzambo mais bomoni muto ya zo uta alubi ya zo uta zele boyo kanano aulongwe na ndako ne albi na 3h na 3h du matin 3h soki car pour que akoma na église nzambe wana oyo azomona souffrance wana oyo azomona ko table ne wana akotika yete nzamba zeli nzamba sacrifice nzamba moni sacrifice ndenge wana akotika ya tamokete tala mataki peta ibiku tuteka sa mati peta akomi siko mukoza akomi cadre monene ya armée nzambo yo na kuzisiko litatu ya mama oya na ibite suki mama ya suko ya leki abi banda kotia wazo ke sengo na ibisaka bino awa ezali Bethesda piscine ezalaka na mai me oya biso piscine to changu nini makila na Yesu na ibisaka nzambe tous les jours nzambe oyo akomeka kokota awa na kati ya église oyo anyati na liziba ya Bethesda nzambe azwa ilonga nzambe apambolama ata prière te me kokota apambolama na moni mama moko a témoigner te na ibite kaka ba soni oyo baba mama batu bazalaka nango mama wana le mususu azali awo mama wana zo ibisangai ezalaki na kanisi dernièrement awo abi pasteur abi nazo comprendre te abi ngai na sambelaka telle place abisanga na kotanga église wana te abi na sambelaka wana mais ça fait 2 mois nazana maladie moyen te nazali koyoka vraiment bien te nazali mais tama ubo yazo leka awa ayuka kaka église ezali awa bon abia kota kaka akota kizali mukulusuka ya vendredi ya semaine passée akoti kaka mbenge kaka prière ezala maka ba déviance ezo sala mwana ti esili lera bimi akepa na ye amuri ke maladie yoso azalaki nango elongwe na nzoto asomitu na bimi makambo ya solo to lokuta afandi amoni ke non maladie yoso to elongwe na nzoto elongwe nde siko le lendemain mercredi na go elande wana nde aye siko yo ayibisinga bia papa na comprendre te na kota ka kaka mukolo moko na sambela ka te na koti kaka lokola par hasard ponga na sambela ka bipai boy metale na koti awa bala moko maladie yoso to na nzoto nanga esili kana bime ezeli pasteur te mutu apambolaka ezeli nde nzambe o ezeli ndako ya nzambe o ezeli ziliziba okoti kaka na kati bala moko boy maladie no esili oyo na kati na bino nyonso tu azali awa ayeba deja ka sa pambolami ayeba ke asazwe elonga nazo bisibino ya solo oyo ezali église ya nzambe kozali ebele nazo eba témoignage ya mama mususu azana kati na biso awa asa pe moko te baza ebele 2 ou 3 na ba papa mususu na mususu pe ba témoignage ba bime papa ngana assemble ke pa mususu ngai mususu alibike ngai naza mutu wa misala ya mystique mais papa na koti awa na moni ozana nzambe oza bisimba simba te lokola ba pasteur mususu il faut kende boya simba boye pour que les na kosala boye batu babika bamona kayende goya wane ute pas satan comme ça yazo lokumu albi yo papa yo za ya nzambe 100% quand bi papa ngana zaka na nzambe 100%
oya biso eza ya nzambe ezali te ke bon ngana luka nakuluka nini nzambe aza na nyonso yo kokende koluka libanda okoluka nini alors que Jésus a tout nakusukisa boye po tobana mate nakusukisa kobanda na témoignage ya mama na biso yo oya uti kopesa sikoyo ya koloba ke tozali na kati ya matani biso ezali délivrance diabolique dans la famille makambo tozoteya eza makambo ya solo auti pe koloba témoignage makambo oyo papa déjà alobaki yango semaine passée ya mwana na kati ya ndako azosala bino bizalela nyonso wana ezali nini na kati ya libota na kati ya famille pasi oyo ya bande komona wana na kati ya famille mwana na kati ya libota kindoki na kati ya libota nde ekobloke vi na ye nde esali makambo nyonso tu moto azovanda bazolia na butu bazomona ete en tout cas nadmire courage ya mama avant de nandoka azobiso ke non ndenge tozali awa tata mwasi yeyo ya atali mama kulutu yeyo ye na misu na ndenge nzambe apesa biso misu na biso tokomona baesprit te mais ya atali amoni ete mais mwana kindoko wana comme ye aza na kindoko c'est-à-dire akomi déjà na miso 4 habite ye mama kulutu yeyo avandi awa mais ye amoni ete mais tala kaka cette prière soka azali awa abima na kombo na Yesu Kristo kaka ndenge alobi ndenge wana mama kulutu asali nini akei bomoni kombo na Yesu ezali victoire kombo na Yesu ezali mopanga munene kobosanaka kombo na Yesu te chaque fois na prière eloko nyonso tokoloba kombo na Yesu ezalaka kaka liboso obimisaka kombo na Yesu olobaka yango ezalaka mopanga munene ebenganaka banguna amen tobetilisa maboko tozo continuer na matin na biso ya délivrance ya puissance diabolique na kati ya famille. Toyeba d'abord biso nyonso tout toyeba eloko moko. Biso nyonso awa ndenge tozali awa touta na famille. Na mokili awa mutu moko boya uta na famille te batu mibale bauta na famille te ezali Adam na Eve. Bango bazanga bauta na famille te babota bango boye na papa na mama. Bango bakela bango epa ya Nzambe. Bango mibale nde baza na famille te. Soki kote yo kotala sima na bango Jésus akobotama. Jésus Nzambe aza na famille. Mais famille ya Jésus wana tozolo bwana ezeli famille moko spéciale. Ezeli famille lokola ba famille nyonso toute. Pona nini? Parce que Jésus batu nyonso bayibi ke tata ne ezeli Joseph. Tata ne biologique. Mais or biso nyonso toyebi ke tata biologique na ye ezali Joseph te parce que Joseph atikala kopesa semence te et pas ya Marie pour que abota mwana. Zemi ya Marie et yaki sans que Joseph na Marie bakutana. Donc Joseph aouta Jésus aouta et pas ya Joseph te. Joseph mwana Jésus aouta et pas Nzambe. C'est pourquoi nous avons que famille na ye ezali spécial. Spécial pour nani le sous. Balobaka que bon Jésus ezali rejeton de David. Donc azali aouta na descendant David. Mais boye butika le koyeba ke soki baza koloba ke Joseph aouta et pas David. Or soki Joseph aouta et pas David parce que na kanda Luc 1 je crois 14 bazoloba ke bon Marie azalaki fiancée à un homme qui s'appelait Joseph qui venait de la lignée à David. David wana lignée o epesa Joseph mais Joseph atikala kopesa semence et pas ya nanité atikala kopesa semence et pas ya Marie te. D'où makila ezali na kati ya Joseph ezali makila ezali na kati ya Jésus ezali makila ya Joseph te parce que Joseph atikala kopesa semence c'est pas Marie te. Wana ezali boso. Ya mibale. Makila ezali na kati ya Jésus ezali makila ya Marie te. Bien que bimaki na libumwa Marie. Mais makila na ye ezali na kati ya Joseph te. Ezali na kati ya Jésus te. Pona nini makila Marie ezali na kati ya Jésus te? Parce que pour que makila ya Marie ekota na kati ya Jésus, il avait fallu que semence ya mobali sperme ekutana na ovule ya mwasi
de sali sikoyo mwana sali siko fetus nde mwana yoko botama à travers ya ovule wana obakutana kina sperme de sikoyo esali mwana sikoyo yoko botama. Or yesu ko ilibumuna ye il n'y a pas eu de sperme pour que écoutana na ovule. Donc il n'y a pas eu ovule ya Marie, ovule dans lequel sikoyo Jésus a kobima. D'où makila ya Jésus et kokobime pas Marie parce que Marie a tekala kopesa ovule pour bakbota Yesu. Vous allez comprendre, hein? Voilà. Donc, c'est un peu spécial. Donc, Jésus, donc, azali mokitanoya Marie. Jésus azanzambe. C'est ça qu'il faut savoir. Alors, tu es surtout toute na famille. Famille wana ndesiko yende tout ko ba témoignage o iza ko sala ba dégâts o nyoso tomoni. O eza muke bomi na kati ya famille okomona soki moto azali na soki moto azali na misala ya mabe na kati ya famille, délivrance diabolique na kati ya famille. Qu'est-ce qui va se passer na kati ya famille? Okomona yo oza papa bien oza maman bosobo mutuka na bino esala ile msusu taxi bis ebile komino mwa mbongo okone marqué nini mutuka no ebandi ko tambole bandi ko sala mikolo mi bale 3 memi bato ba million mbongo 4e jour ebandi bapana obongisa boye ebandi pana okosala obongisi obimisi par exemple $100 obongisi mutuka lede ko bande boye sala ata $80 ezui pana mususu $80 ya setwana obimisi yango ekele susu na réparation oko réparer o dépasser par exemple $100 wana ebandi ko sala encore 2-3 jours et combien encore en panne kaka ndengwana okolemba mais okomona mutuka wana ozu yango opesi mutu mususu oteki yango biate mutuka oyo eleki bapana oteki yango na monsieur Crispin azui mutuka wana leri Crispin azui mutuka wana bandi ko tambola nango boye kutane un mois après boni mutuka wana ozo ka ibiso ke no banda na zwango pana habite. Merci vraiment otegala mutuka bien pas nete loko moko te banda na zwango ezala kaka nkwa banda tongo puka ngana zo koteka kambongo tous les soirs siko komitu na bandeko ngana zalaki na mutuka oyo bapana mais ndenge ndeko ya zui mutuka oyo du premier au 30 azwa kaka panete ya zo koteka kambongo mikolo nyonso. Il y a un problème. Bomoni na kati ya famille il y a un problème. Ndenge tutu koyoka oke mwana na kati ya famille azali kopesa kobebisa biloko ya famille azali kobebisa santé, il y a un problème na kati ya famille. Il faut yeba déjà que c'est un problème. Il faut yomoko oyeba ndenge nini ya kososolango tokomona ngo na bilo sikoyo okomona yo ozali na kati ya libota na yo bala moko boye ntekomoko boye mususu abimi ministre ou bien abimi DG ou bien abimi nini okomona ndekwana abandi ko so bato na misala azo bato mususu ya libanda azu bani mais yo ndeko na ya ko promettre bo yo na kozolobi ti okomona bazu yote mais mutoto si sene classe quand na université ngade na zalaki chef de classe yende to zalaki na ye mais comment ko zo bato mususu ngai azo promettre ngai ti ba ko longole na ki ministre wana ozipeka ka musalate. Il y a un problème. Parce que wana ezali ko ozali assez ya mauvais sort tozo mona ngo mauvais sort ngo. Qu'est-ce qu'il faudrait? Tolobaki makambo dernièrement. Il faut d'abord ko sosole siko na kati ya libota. Comment yo koyeba ke na kati ya libota na ngai misala mabe ezali? Une chose est certaine. Omoni ke vie bandi ko tambola te. Nde okomona ke eloko moko to exemple ya mama Giovanna il faut ko zongala wana. Amoni ofani nanda santé bandi ko bebe. Afandi amoni par exemple ke pa munganga bata l'échographie ote libumbeza kuvimba pamba osana mwana tabi nazana mwana tendenge nini apambi langu na koma na Yesu Kristo kaka rapona point yo na ibisaka bino pe boy simba bomba okeye pas médecin à la première minute akoyi biso ke mama totala wa tomono ozana cancer de sein kondimate soki ondimi yango ou accepter le quoi na bala moko boy obotisi cancer de sein na kati ya libele na yo ba ebisi yo ke to monike ozali na problème boy na foi kondimate loba na boyangu na komo na à la minute même maman nazo ebisa bino okozwa ngote
Je vous l'ai dit. Oyo nazo peso yo. Ezaka kanga moko te zape ba témoignage pe abandoki bango moko. Okutune me azoki malade deni. Oh, pour les to checker malade wana, c'est koyo akeke n'est pas médecin, mais de ça ebisi que bon, ozana cancer ya sein. Andimaki, les andimaki wana, dele na koti sake cancer. Bandoki bango moko. Bandoki, nazo biso bandoki bango moko. Bango bako pesa yo eloko. Continue. Laisse que yozo kende pas munganga. Munganga tali yo boye. Abi namoni te eloko yozo salo boye. Ozali na mutu na namoni ozali na tumeur na mutu. Lere munganga wana zubi sondenga wana Satan zazo wana azolingi sko maloba na yo. Parce que la vie et la mort est au pouvoir de la langue. Ce que si ko munganga ibiso que bon tala to moni ozana cancer ya boye tozana tumeur nini. Nazanango bon on est sala nini ondimiango lero wana Satan zo profiter sikoyo a confinement on a kata mutuno ozu bala moko botimeur lero bantu bazol makamongo ngana zo tana bi makambo mususu ezeli kozanga koyeba parfois ezali wa ndambo simba bomba baibiso eloko mukna boya yango wana toyoki pe pa mama Giovanna albinin lera ke munganga tali ya libumu yake na zemi batali échographique tomoni mwana te na kata libumu bala moko wala bidini habite na sana mwana aboyango na koboya boyango wana sikoyo effet ya Satan oya ngaki sikoyo abimisa mwana wana et je pe bala moko. C'est ce qu'il faudrait savoir. Donc moi mususu pas au témoigner les aleki bakala wana bandoki kopesa mwana liboso ezalaki opesi mwana soki kopesa mutu ndoko pesi par exemple lipa bongwani ekomi biscuit sikoyo parfois opesi biscuit ebongwani ekomi ata mikate. Donc wana zoloba nini abi le na pesa ki mutu wana kindoki na pesi lipa sikoyo le ra le lipa wana amoni sikoyo ebongwani ekomi nguba sikoyo le sikoyo amoni ango akamwe aposenga question mais ndenge nini échanger comme nguba le rwana bala moko boye ndeskoyo kindoke koti abi bon abi soki ler azwa kilipa wana ale yango amoni keza biscuit alobi eloko te soki pasa milango kindoko pe akuzwa ngote kaba bandokiza mystique bakamsoko yeba mais comment cela se fait. C'est comme ça, c'est un mode moko mystique, mode moko difficile à comprendre. Mais l'essentiel, c'est que na Yesu. Ozalana Yesu blokwana et que ça le loko moko tena katabo mwana yo. Pona kozonga le mateya tozanango. Na ibisi bino boy. Comment yo ko reconnaître que na kati na yo, na kati ya libota na yo puissance diabolique ezali? Parce que pour la délivrer la puissance diabolique, il faut d'abord oyebake eloko moko ezali. Il faut ça na basinya ko reconnaître que non puissance eloko moko bo ezali. Na uti koloba likambo ya mama nani yawe na bana. Na loba likambo susu avant to pesa to le kana verset biblique. Biso nyosu tuto yebi. Que soki mwana abotami na ye azali na un jour abotami tomona kandinga bana botaka wana abandi ko sumba na bilamba ko suba bala moko boy bozo changer bilamba ti akomi na 3 mois bandi ko laisser biloko tititi oyebi ke mwana oyo a partir ya 3 mois ovandi ko vandi se kingo bandi ko koma makasi ti sima bandi ko vandi se ba 6 mois bandi ko nguluma ti akomi na une année azo suba na bilamba abandi ko loba to yebi déjà processus nyoso to wana. Mais soki yo oboti mwana no malamu mwana pe azokola malamu omoni par exemple à un certain moment mwana azalaka soko oboti ye bala liboso azomona te miso ezofungwama mais azomona te wana ezalaka bimkola liboso wana parce que cerveau ne ezali nano makasi te plus mwana azolala plus cerveau ne ezokoma makasi jusqu'à un certain moment ce que le cerveau comme makasi ko cerveau ce que va ko percevoir eloko mwana azomona. C'est sûr comme on a que moi na soka zo formis o chelo boko boy. Soko zo sali boko boy azo landisa mis. Wana siko bandi comme que non moi na zo moi. O sali boy
ozosala boye mwana azotala azolandisa miso boye bana mwana ngai azomona ezali bateste bamama basalaka mpo amona ke mwana ngai azomona okoki kovanda bobupu mwa buri moko boye esalami omoni mwana asutuki seke mwana na ngai ye azoyoka ezali baindisi moko boye bamama nyonso batalaka mpo omona système vital ya mwana soki ezomarche bien. Mais soki par exemple yo oza na mwana ti mwana akomi 6 mois ozosala loboko boye omoni mwana azolandisa te il y a un problème, il faut bien que non eloko moko ya mabe ezali na kati ya mwana. Soki yo oza na mwana ata makelele ata bazoloba mwana moyen lobe eza te. Pourquoi? Parce qu'azoyoka te ata okrie ndenge nini omoni mwana azosutoka te, donc il y a un problème na kati ya mwana. C'est ce qui est arrivé. Papa pesa biso verset, pesa biso verset to bana na pesa biso Marc 9:14. Marc 9:14. Ok, je vais lire. Ok. Marc 9:14. La Bible est le boy. Lorsqu'ils furent arrivés près des disciples, lorsque Jésus a commis pembeni à ses disciples, ils virent autour d'eux une grande foule et des scribes qui discutaient avec eux. Les Zamba a commis na disciples lagi amoni nini amoni baza ko discuter bango na bango. Papa tokaye na verset 15. Tomata verset 15. Dès que la foule vit Jésus, elle fut surprise et accourut pour le saluer. Les bamoni Jésus. Bakumi ma osko pour que papa Jésus mbote. Toke na 16. Il leur demanda, sur quoi discutez-vous? Jésus a tenu bango mais na moni pour ne kuna bozo discuter le kambonine. Jésus a zalgi kriya iba bazo sur le makambonine. Toke to continuer. Et un homme de la foule lui répondit, Maître, j'ai amené auprès de moi mon fils qui était possédé d'un esprit miwe. Moutozor bona binzambe. Na meme pa mwana na ngai et pa na ba discipline na yo mwana azali na esprit miwe, c'est-à-dire baba. Alibiki na meme mwana na ngai pa ba apôtre. Mwana wo ngana meme azana esprit miwe et pas ba apôtre. Toké na 18. En quelques lieux qu'il le saisisse, il le jette par terre, l'enfant écume, grince dedans et devient tout raide. J'ai prié tes disciples de chasser l'esprit et ils n'ont pas pu. Moi, papa Nazol, place nyo surtout esprit ne kokangaye, akobete nase, moi na bandi ko bimisa furfulu na kata monoko. Tokei, na verset suivant. Race incrédule, Jésus a ibis pangabi bino, batu bondi makate, bozali motema makasi. Leur dit Jésus, jusqu'à quand serai-je avec vous? Jusqu'à quand vous supporterai-je? Amenez-le-moi. Et aussitôt l'enfant vit Jésus, l'esprit l'agita avec violence. L'air moi n'a pas moni Jésus, esprit sikoyo et pèse encore violence makas. Il tomba par terre et se roulait en acquiment. Moi n'a pas sikoyo a quoi nase esprit bandi kuningisaye. Akoye nase abandi ko tutuka. Toke na 21. Jésus demanda au Père. Des places l'angibo tira attention na bino. Zambe siko Jésus a tuni mwana wana. Combien de temps que celui-ci y arrive? Moi no yo yayo abandi ko sala makambo yo banda quand? Depuis son enfance, répondit-il. Papa ne azolo bake depuis son enfance. Et la question depuis son enfance. Alors l'idée que depuis sa naissance. Ce qui moi nous ezalaka lera botamaki azako yokate lera botamaki makambo e bandek déjà kozalwana bela ibisi Jésus que c'est depuis sa naissance. Mais awa papa na que moi noyo makambo e bandeko saleye depuis son enfance. Enfance ezalaka nini? Enfance ezalaka partir à 2 ans. D'abord moi nazali nanu muke on va bien quand même en anglais infant. C'est quoi à partir à 2 ans c'est l'enfance. Enfance ezo bandwana ti tout bata ba 11 ans. À partir de 11 ans, ce qu'on dit comme adolescence. Papa, nous connaissons que mon toit est adolescent. Adolescent est que n'a pas 18 ans. 18, 19, 21 ans. À partir de 21 ans, ce qu'on dit mon toit comme adulte. Adulte, c'est quoi que tu as atteint 65 ans. C'est quoi après toi, comme comme vieux. Donc, moi, na oyo abotama ki malam. Les rabotami, azal ki ne malam, makamyo stu malam. Azo mona malam, azol ba malam. Tout s'est passé normalement. Mais à partir d'un certain moment, à partir de l'enfance,
à partir de 2 ans, 3 ans, papa bandi komona mwana, bakomi kobenga ye, papi azalawa azoyoka te. Oh. Mais papi nazo bisa yakawa. Papi avandi azoyoka te. Oh. Il faut pas que les baningisa ye. Hein? Mais nazo benga yo. Ebite na okakite. Papa komona problème, maman komona problème. Mais moi no azalaki malamu. Qu'est-ce qui fait que les loyo moi noyo a comme ce qu'on benga azoyoka susu bien te? C'est qu'il y a un problème. Ce qui est problème est ali yoko salanini. Papa passé biso Ecclésiaste 7:14. Ecclésiaste 7:14. Ecclésiaste 7:14. Ce qui est le problème est ali salanini. D'abord, il est quoi liboso est ali constat, observation. Les observer. Ecclésiaste 7:14 zolbaboy. Au jour du bonheur, sois heureux. Ce qui est le osana bonheur, ba mariage, ba nini, sois heureux. Mais au jour du malheur, réfléchis. Ce qui est le tali mwana zolo bali susute, mwana zolo kali susute. Zamba ebiso nini, réfléchis. Kanisa, kotika la kiji bate. Toki ba témoignage awa. Lere, ozo pesa mwana sakombe 3 sakombe ya loso alam. Sima loso bibi lokola ya ver moko. Mais réfléchis aux âmes mayele. Qu'est-ce qui se passe? Il y a un ça ne va pas. Il faut réfléchir. Yo sana mwana zokola. Mwana soka sana 2 mois. Akosumana bilamba. Okopangu saye, c'est tout à fait normal. Mais ce qui se passe mwana comme na 3 ans, asumina bilamba. Est-ce que c'est normal? Voilà, vous le bitez. Pourquoi? Parce que non, il y a ça ne va pas. Moi, il faut l'anda croissance normale. 2 mois asumina bilamba, au là tu sais changer. 3 mois, 6 mois, azana na ba couche ba pampers. Mais à un certain moment, au bandi ko éduquer moi que non, soko yoki kaka, voilà po yangoyo, moi na bandi ko sumba na po, c'est ça la vie normale. Mais ce que moi na commis na 3 mois, 4 mois. Au moni moi na vandi okisolo. Oh. Otala boy asumina bilamba. Yo zazoba okobeta mwana. Pourquoi? Parce que na âge na wana, moi na koko sumba na bilamba, il y a un problème. Il y a un problème. Okomona ke mwana oyo munguna akoti na kati. C'est comme ça qu'on découvre que il y a une puissance diabolique dans la famille. Quand ça la qui dit bah comment on a une normalité? Comment on a une normalité papa? Non. Moi na uso bilamba na 4 ans. Et ça la kate, il y a un problème. Papa oyo amoni que mwana akomi ko benga mwana zoni mate mwana akomi sikoyo amoni mwana za miyo habiter place oyo il faut na telme le kamboy. Alonge bana moko bwa keti et pas apôtre. Abandi ko ka Jésus parce que Bible ezol ba soki to continuer Bible ezol ba boy. Les sikoyo le kamboy comme lié abandi ko kanisa. Alibi na oki que il y a un certain Jésus. Quelque part partir qui est et loko itika la katembe pa na ezalite abikisaka. Ah bon? Abandi ko ka Jésus. Mais Jésus ngo pe okulukele wapi Jésus pe makamuso abandi ko sala. Atuni ndeko. Frère, osoka Jésus oui na oka likamba Jésus wana ke mutu mobale kana kuna Jésus abikisa ka handicapé moko na pesa ngai nano adresse na zawapi tenga na ebi adresse na ite atuno ya mibale mais adresse ya Jésus zawapi ebi tenga na ebi te bino boy bite boyoka yete teto kasango aketi na bakambiste bon bomona ki Jésus ale kaka na lingo kutana ya adresse ba ebi que papa mutwana azaka na adresse Jésus azaka na adresse Jésus, deba menga banani ba phaseur. Jésus azalaki na adresse te. Place ponge ko zula salini ni alali. Botala nani mwana mutu. Bible peso lebeke azaki na place akotia mutu. Siko tata wana ko me Jésus wali siko ngana ko munene wapi. Yebisa nani mutu azanga adresse yo ko kende ni. E komi siko yo soka ko ke alekaki na bandala. Azaki na bandala lobi na zoken. Abandina bandal mular na ko que Jésus azalaka lobi siko azawa to éviter peut-être à cause la akengiringiri akomi na giringiri Jésus azalaka te to ke kazana kitambo donc Jésus c'était ça donc okomona ye wapi okozwe wapi mais tambo ko bolera ye ko tambola akutani na ba apôtre abi na moni Jésus te na moni ba apôtre na ye na kangibino boy bisangana mwana nanga yeyo azamiwe na memeli bino ye bobikisa ye ba apôtre babandi
Yesu, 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 big saye, moto, kobanda tongo, ti, midi, moto, bima, moto. Esprit miwe azo bimate. Moto, babele li bib, te, esprit azo kendete. Te, ti, na poko ti balembi. Ta moko boye, ba yo komona Jésus, neka ka badara bitambolo wana, yewana, ba moni Jésus. Jésus yewana. Oh, oyazo wana, ndeye, Jésus ndeye wana. Pour Jésus a kobim. Bana mo boy tata. Siko les Jésus les rabimi. Nde siko akuta siko na bango baso discuter. Kasi ndenge ni na bikite ba sa ba pote na mais Jésus anga sa wapi amoni bango baso discuter mais o tete esprit. Bana mo boy Jésus de akomi atuni bien. Likambo nini? O te tozo sololawa banda tozo sambelawa esprit yo ezo mate esprit miwe. Ya una ibisaka bino. Ce qui vous est malade, tout ce qui est exprimé, tout ce qui est exprimé, l'esco Jésus a moni wana bime bino jusqu'à quand na kozana bino bo memelanga ye le ba milmana wana batuni papa moi no c'est depuis quand albi que non c'est depuis papa tozongela nani oto zaki liboso na marque na version tozalaki wana na kasi 19 peut-être albi jusqu'à quand moi noyo azalaki na maladie oyo. Que c'est depuis son enfance. On lui amena. Donc, qu'est-ce qu'on a 20? Verset 20. Et aussitôt que l'enfant vit Jésus, l'esprit l'agita, en violence, il tomba par terre et s'est roulé en équipement. Donc, on a 21. Jésus demanda au Père, y a-t-il combien de temps? Il a répondu depuis son enfance. 22. Et souvent, l'esprit les jetait dans le feu à l'obétir, mais si tu peux quelque chose, viens et secours et compassion de nous. À ce qui est en compassion, moi nabika. Ok? Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit. Oboni papa oyo. Tozong que l'escola verset 22 oyo tu koleka. L'air ce qu'on y a moni que moana azali na problème. Moana azali miwe. Zongle na 9:22 papa. Moana azali miwe. Ya salinini aye pa ya nzambe. Alubi que si tu peux quelque chose viens et compassion de moi. Aye ko ça le secours pas nzambe. Nzambe yokela mwana nanga ma et compassion yokanga mawa. Maladie à mwana esila yokanga mawa et compassion de moi. Quand il y a un problème, il faut qu'on ne pas nani et pas Yesu. Nzambe peut avoir la compassion na yoko. Nzambe a la compassion na yo. Ba problème yo za nango za no mutu sanuan. Peut-être parce que senga nzambe compassion te. Le no senga pas nzambe compassion na ye. Senga miséricorde mawa. Awa senga ki compassion pas nzambe. Est-ce que nzambe atika ki ye? Nzambe biksi asengi compassion, asengi nzambe viens à mon secours. Yangwana lubi viens à notre secours et compassion de nous. C'est-à-dire nzambe yoka biso mawa. Pourquoi? Parce qu'il y avait un problème. Mais pona nini, il a accueilli pas Nzambe parce que il a 2 points. Pour y a liboso, il a observé que esprit ya munguna puissance diabolique est côté na libota. Moi na komi miwe. Et loka liboso amoni ango. Ya mi bala salini ni akesi ko kuruka médecin. Ayo ko so médecin par l'excellence c'est Jésus pour que habite sa moine. Mais yo le romona ke pa na makambo moko boya molile ezali. Yo sala kanini? Est-ce que d'abord vous allez calmer sur observation? Ou bien ce que moi n'endengo wana moni ke non te pas na mususu balubaka na 10 ans. Akofana ni akolubaka te yonde ndoki. O mdengi ni mwana nga sumbaka tisiko 2 ans sumbaka na bilamba 3 ans sumbaka na pote. Te yonde ndoki. Mwana azaka na processus normal. Au cause de la te que mwana ti jusqu'à 4 ans 3 ans sumbaka na bilamba. S'il y a un problème, il faut même moi et pas ensemble à cause de la solution. Là, il s'est le kambaka mogoboye, moi na moi si mogoboye balaki. Mama mobimba bali. Akenanda kwa libala. Mais azo suba na mbeto. Maman, là il s'est bien makambo. Est-ce que c'est normal que moi ça suba na mbeto? Mais wana zali ko suba. Soko subiti na mbeto wana okomona la moke mobile na bane ko yeba déjà azo bomba ye. Mais ce ko yo awa tala bazola na musa. Bazakina na bana te. Abi msamusa il faut attendre libanda pour que musa moto ya ekauka. Mais oyo nini te zala kimbaye na zomela mbaye na vande kina mbeto maye ko yeke yangwana epoli yangwana na bimsikuna.
lelo ezalaki mai ekweyeki na mbeto bongo lobi ezalaki ti ya solo ekomaki sikoyo parfois moya bibisa yango eza te oyo ezali bundoki. Ça c'est un problème, il faut koluka nango délivrance. C'est comme ça que okoyiba ndenge nini kozeli puissance ya boliki eza na ta famille. Quand il y a un problème, tala observe longola yango. Comment na te que ça normal? Non. Baby ça ndenge nini? Tu vis quand même dans un environnement. Papa yo aputali nini afandi amoni mwana na ye azoloba te. Mwana komi miwe atikeli ko fanda talbi que non, voilà akolobaka 15 jours te. Enfance, parce que c'est depuis quand Jésus a tenu habit depuis mon enfance. Enfance, c'est-à-dire, abotamaki bien, abane koloba bien, makamubane kusala bien, mais à un certain moment, à mon coupure, moi na komi miwa azoloba te. Te, yo, likamande ngwana ofandi te. Makambo na zolo bwana c'est dans tous les secteurs de la vie. Bubutami banam, bana malam, bana mibali malam, bana basi juste malam. Ce qui moi n'a qu'un seul examen d'état moi na yo, il y a eu fois reprendre 3 ans, 3 fois pour qu'à soit diplôme. Bam ceux qui baké goudin bana moko baké. Ça ne va pas. Pourquoi? Maintenant na est-ce qu'il y a un esprit quelque part là? Il faut tellement. Papa oyo nde ya kei ko bundela mwana na bitumba parce que moi doit ko bundela bitumba ndenge nini. Papa nende akende ko bundela bitumba ketie pas ya Jésus. Jésus nde akiti bana moko boye Jésus asungiye. Mais yo si il y a un problème na kati ya bana na yo, si il y a un problème na ta na yo moko. Mais il faut tellement. Il faut qu'il y ait un esprit diabolique na kati ya famille. Esprit ce qu'on dit ko sala ke o tellement aucun place il sungi ezali. Ce que vous suivez le sungi skoyo, devine ce que est comme normal. Amen. Comment découvrir qu'il y a esprit diabolique dans la famille? D'abord, il par observation. Donc, comme on a prochainement, Satan dégaine na la famille. Et ça a un réseau. Ce qui Satan est la famille, il y a de plusieurs manières. Satan a quoi la famille à travers sorcellerie. Ah, on est ce que tu as sorcellerie. Sorcellerie, que tu as dit. Pour définir sorcellerie, la sorcellerie, verbe, tu as sort. Sorcellerie, sort. Sorcellerie, c'est un jeteur de mauvais sorts. Sorcier, azali mutu, azali koboa kele mutu sort mabe. C'est-à-dire que, azali koboa kele mutu, veuille à mabe. C'est-à-dire que, au coquille, mutu akoko longa boazo kene musala, koluka musala, ce qui sorcier a boa kele mauvais sort. C'est-à-dire, yo, place ozo kene wana, ozo musala te. A boa kele mauvais sort. Mauvais sort wande ozo salake, et pessima de chance c'est pas mutu, wana place akoko wana pe, akozo musala te. Un sorcier, c'est lui qui jette des mauvais sorts. C'est ça, un sorcier. Mais ce que vous allez na sorcier na kati alibota na yo, te. Papa, na sina te ki makambwana. Boye ki témoignage pas maman ao. Alubi lera bimisi sikoyo mwana na sorcier. Bazongi sie na ba Congo, de vie na vie est comme normal. Yo ko fana na sorcier o lingi sorcier. Papa, o fana na ye. Ah, o pika pende. Dernièrement, nazobi sebino na kata saloyo. Nazobi na bis Jonas na kata bateau. Zamba ebisi abi Jonas kende ni niveau kende kote. Jonas a côté na bateau albi zamba makaba ni niveau ngana okende te. Azu direction mususu. Zamba bandi ko dinisa bateau wana. To bonaki makabwana. Pilote soki capitaine abi bateau ko dinda. Bobi misa biloko babandi ko bwaka baloso ko bwaka bateau ko dinda babwaki baloso babwaki biloko nyonso. Jonas alali kolala. Ti batu babandi kolele batu ekodinda toko kufa babenga Jonas yo nani oh ngai uti wapi okay wapi te ngana uti epa na ngai ifale na kene Ninive me Zamba albina kene Ninive na boy na ngai yaona zo kene kote mususu yo ndo zana problème na Zamba Jonas yemo kwa bisaba ngoni abi pour que bateau da binoyo etable malamu bosala nini bobwa kanga na mai ngana lubaki yango Jonas yemoko pour que kimé koma wa toba kona mai bolongo na ngai ngana zali mbuma mabe soki bato na bino elinge dena zali présence na ngai aw aussi longtemps que ngana tsana bino na bato bokomone longa te Jonas albinini bozo ngai boboka ngana mai bazu Jonas oya sibi makolmi bal oya sibi maboko allez 1 2 3 4 5 babwaki na mai
Les la didi na mai ba bato esali nini et se calmer. Bato banisiko kokende normal. Les mama bazui mwana bazongi se na ba Congo. Vie na famille komi normal. Makamuni sto komi kokende normal. Pourquoi? Parce que vous avez une puissance diabolique na kati ya famille. Vous avez une puissance diabolique na kati ya famille. Otali ozo vivre na ye. Maman, papa, okene musikate. Okokene musikate. Famille koko za la source ya problème aux anango. Dans la 90% ezali famille. To boyi famille te, famille eza famille na biso tokola na famille. Mais et l'homme a comme ennemi les gens de sa propre famille. Makambo etozo lo bande yango. Nako chrétien eloko moko na yebisaki bandeko à propos ya barokabit. Papa pese biso verset pese biso Jérémie comme ça na kusuki wana. Jérémie 35. To banda de 6 à 10. Jérémie 35. Jérémie 35 toke de 6 à 10. Na yebisaki bino bandeko boy. Ezalaki na mukula mercredi. Awe ezali lisolo nini? Ezali lisolo ya Nzambe na Jérémie. Nzambe azobisa Jérémie abi. Jérémie, prophète Jérémie 1. Kende yebisa ba rokabit. Rokabit ezali bano ya rokab. Rokab nde enceinte. Sikoyo ndeko na bango ba famille wana babenga bango ba rokabit. Alubi kende pa ba rokabit. Yebisa bango boya na bango na église. Baya opesa bango 20 bamela. Jérémie a accueilli inde ti et pas barokabit. Ay barokabit, oui. Boya na kati ya église. Bango wana une partie ba paka ya rokabit ba eti na Jérémie place bazalaki na église. Lele bakomi na église, Jérémie a dit sukoyo 20 apesa bango. Dengeza baloki kende ozo barokabit oya opesa bango 20. Ba fandi wa l'église, ba zui 20 ba pesi bango. Mais boyo kasikoyo. Les la pesi bango barokabit, albi que bon, bozwa 20, buvez du vin. Barokabit balobinin. Nous ne buvons pas de vin. Biso tokomela ka 20 car Jonabat fils de Rokab, notre père nous a donné cet ordre, vous ne boirez jamais de vin ni vos fils. Papa toke na 7. Ba pesi bango 20 ba mel balobi te. Biso koko na biso Jonab. Alobaki que bon, biso tokomela ka ba 20 ni biso ni bana na biso. Alobaki que koko na bango pa alobisi bango vous ne bâtirez point de maison. Bomboni bina kilimabe. O toteaki va mercredi a boyaki te mercredi, toteaki matin oy. Et vous ne bâtirez point de maison, vous ne semerez plus. Oui bisanga nan. Bila kilimabe balobi que bon, bino boko bâtir ba maison te. Vous ne semerez aucune semence, bokolona te, c'est-à-dire bokozalata na plantation te, bokende kolona. Okolona ta tomate te, okolona ta balu bino bokolona te, famille bobimba donc balakeli bino mabe. Bino bokobala te, bino bokende liboso te, bino bokofutela kaka. Yango na makambo na te ki mercredi yango. Vous ne semerez aucune semence, vous ne planterez point de vigne. Non seulement bokomele vigne te mais boko planter ata yango te. Et vous n'en posséderez point. Beaucoup possédez peu à ta bilangata mokote. Bilakili mabe. Na kati ya famille. Boyoki. Wana kokira bango. Mais vous habiterez sous vos tentes. Aïe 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 aïe. Balubi ke bino beaucoup vande wapi vous habiterez sous des tentes toute votre vie. Tolubi to boyango na kombo na Yesu Kristo. Amen. Kovande na batante oyo. Eze lexinine. Que vous ne bâtirez pas de maison, vous ne vivrez, vous habiterez sous vos tentes toute votre vie. Et là, qu'est-ce que yo, denga baibisaki bangwana, c'est-à-dire denga baibiswana que yo, okotikala kotonganda kote, yo okotikala kaka ko vivre na tente. Mais bolo bateki za barokabit. Nazo bisa bande ko mercredi na bisa me barokabit bazolo bawana, mais c'est yo. Yo ozaliawa. Où est-ce que tu habites? Ozali nandako. Ça va? Zamba zolokum. Ozali nandako te, ozali kofutela. Na kukumi sans Nzambe te, ya liboso parce que nebi ke kofuteli fo ezala tamoko boye komata okosomba ya yondako.
Mais le problème c'est lequel? Rokabito soki mutu azali na ndako ya kofutela azofutela eza mabe te biso nyonso tobanda na kofutela bato nyonso bandaka kofutela nde tante wana tante elakisi nini maison moko non durable jamais okomona mutu ke nga nafutelaka ndako ça fait 10 ans nafutela te eza eloko moko non durable tante eza nini lere mbula ekoya ekweyi c'est ça balobi que vous habiterez vos tantes lere mbula ekoya ekokweyi tante eza nini eloko moko boye non durable tante moko ekosala une année te okomona ezuluki avec mbula ekobeta wana ebandi kosala mabusu il faut songo olongo osala eloko mosusu yo okotonga ndako te eloko oyo nde ezosala bana na bino binoni nde ezosala ke moyen osomba ndako eza te pourquoi parce que mokano oyo ezoki barokabito oyo mokano oyo mpe bazwango na famille na yo babi ke yo okotonga ndako te ce qui fait que ozali wana tu te plais à kofutela ndako ozomona ke non makanisi ke osomba ndako eza te donc makanisi oyo bakangango que toi tu ne bâtirais pas de maison yo ko vivre kaka na tente c'est-à-dire na ndako moko provisoire koza na ndako ofutela wana eza eloko moko provisoire parce que lelo ozofutela lobi o na changer na komi na bandana le lendemain o lopango wana bateka nazuluka ndako mosusu akofutela ezala kaka bongo sikoyo bateki ndako wana bapesi nga garantie il faut sikoyo nakende kofutela place olongo wana okei na kitambo ovandi kaka quelques années o kolowoli lopango wana tata wana akufi banene bamisana na ndako ezali tante nde wana nde tante ozovivre wana okolonga oke pa boye ozali na ndako fixe te c'est ça lorokabita na pameli yango na kombo na Yesu Kristo na fi na bino na pameli yango bosoba bandako botala na baplace fixe botala na adresse po makambo oyo eza makambo moko ya bien te nazobisa baninga boye na bi bomoni place oyo tozali awa na jebe awa nazobisa bino place oyo ngai moto nazwa place oyo ezalaki zamba place oyo ezalaki jebe oyo ezalaki zamba jebe oyo bozomona oyo ezalaki zamba lere bazobanda ngai lere wana tozovanda lemba toyoki o bomoni jebe wana zamba wana bazomoriselango bazoteka baparcelle vide wana tolongo toyawa totali tomoni nazobisa bino ngai mutu mosusu te mwasi na nga te ngai moko na ye zamba pa place oyo ezalaki zamba donc eloko ezalaki kaka ndako oyo cypress oyo yango nde ezalaki dépôt ya munition ya armée nyonso oyo kobanda wati na ndako mosusu ezalaki kaka mino Congo nyonso ezalaki zamba toye wana ti baplace ni banani bazopesa baparcelle yango oyo tokei na lukunga na fête foncière tokei na force foncière kuna tokei tovandi boye tomoni conservateur totuni ye makambo oyo ndako wajebe bozopuniza za solo biso mpe tokokozwa bon bokende komona conservateur ngai na koti nake pa conservateur tovandi wana abimisi carte plan cadastral oui tozoteka awa asi adivise baparcelle oyo basi bazwi ngana bon nga pe nazwa awa nga moko mutu napundaki numéro de cadastre à partir ya plan bon nga nazwa awa ko conservateur eza combien soki mpe 100 000 francs dans l'état wana ofuti mbongo ya l'état ozwi parcelle oyo nde nazwa parcelle oyo bandeko mais lere wana yo oza wapi yo ofandi tata wana aye na Kinshasa depuis 1960 awa ezalaki zamba azwa te Kingasani ezalaki zamba rokabito wana kende zwa osomba ndako bana kufana wana te Kingasani wana eza musika Kingasani wana eza mai te eza courant te ngai nazali na ngine na bandal nango avandi awa lobi na lobi alonge ba changer ndako akekuna o wana bateki ndako mais bibo yango bazoteka te bibo kuna transport eza te asa rokabito lelo yo libwa yo kuzo supercell lelo ya ofele na libwa mimoza oyo kalaming tezala kizamba mimoza oyo batu bazokende kuzoba parcelle na mimoza batu bazotala kuneza samba na ukende te azo préférer nini avana na matete afutela atala na tante c'est ça kosa na tante de balekele bino babi yo vous allez vivre dans tente toute votre vie papa oyo akozo 60 ans papa oyo azu 80 ans papa oyo il est la kokufa bakele na commune pourquoi parce que abande kovana na tante ali ko soma ndako te balakali ya mabe ce qui fait que soki bilakeli mabe eza na kati na yo de okomona nini de okomona pa moko boye ozobana kosala économie ya mbongo nazwa ata soki mbongo ekomia ata $20,000 na kokende kosomba ata mwa terrain na bana kotonga ata moke
Les gars, bon, comme 10 000, esprit à Rokabit, comme ça, na kati na yo, et ça, la nine, et puis c'est moi, un accident. Moi, na quelle classe, moi, na batouté na moto, moi, na, est-ce que bon, moi, na kotika nandako, au kobim sambongo, ok, au dépassé, ti, les bongo aussi là, moi, na oki madame Ozong. Pla ya kusoma le pango stanini, et koufi. On vendait encore, on ça encore économie les sous. Papa, na quelle mission, na zo bon tout ça, et koki 5 000. Esprit, ya Rokabit kembe, yé akoko so manda côté. Yé fois ça na tante, yé fois ça muto ko fute là. Parce que tante ezalinine, ezalinda ko zo fute wana. Le lo salia, le bi osakuna, le bi o bateki parcelle wana, il faut no luka place. Voilà tante wana. C'est-à-dire osali liberté. Bateli wana respect Rokabit wana bateli babité. 5 000, alinga so le pango. Tout ça la nine, bateli boabe bon, comme ça boye. Parce que moi, je suis malade. Boum! Moi, je suis malade. Ni nango malade moyen te. Na kena en Afrique du Sud. Ba kena kotala ngai. Ba zimbongo wana. Moi, ça kena en Afrique du Sud. Ba soigner. Les mbongo siri moi ça sali ni azong. Pra ya le pango sali ni ekwei. Esprit ya Rokabit. Esprit ane longo na kati na bino na kombo na Yesu Kristo. So ke esprit wana ndezo sala katile loyo. Le pango te. Makanisi kucha kusomba lupango sana ona mutu te. Ezali nde esprit Rokabit. Okoki kovanda te ke sa esprit na yo kanisa ke. Ngai nazana bana. Bana basa kokola. Lelo ozana bana mibali misatu ça va. Mais lelo bakokoma ba 18 ans 19 ans. Ochaki ba ona chambre moko. Bako bana kozona bango na bango basa bana. Yo kovanda sa ba fille na ba garçon ya 14 15 ans na chambre moko. Bako kozona bango na bango. Et ça adolescence. Est-ce que zo kanisa makambwana? Ou bien ça kaka lelo maternité, mais bazo okola. Espère Rokabit na kati na yo. Ovanda kaka na tante. Te! Toloba te! Te! Toboyango! Toboyango! Na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus. Oui! Esprit ya Rokabit nde wana. Po batu oyo, aussi longtemps que esprit wana ezali, yo kokende sika te. Projet no wana ekosimba te. Pourquoi? Parce que esprit wana nde ezali. Nazo expliquer boy. Esprit wana esala makandenge nini. Ndenge na uti kolobao. Na peseke pe exemple na jour moko. Ndenge to vandia boyoki mokana na bakonza mboka. Ke o lobby ezali couvre-feu. Kobanda 22h muto akobimate. Oya kuzowana gouverneur Jantini Azumobeko a signé. Olanda on la télévision Est-ce que na pourquoi Papa Ngobila akobanda ko surveiller na ba vinu bia akonola le panaye akole panaye mais est-ce que yo ko bima na nzela siko nananga ko kango na nzela police siko na nzela c'est-à-dire l'air bazo so mobeku wana ya Rokabit l'air tatawana Jonap azu mobeku wana alobiango abimisi maloba apanzi maloba wana ba esprit sikoyo ba lati sikoyo komi ya bango esprit de kolatango esprit à blocage. Dès que vous allez bon nous ce que mata esprit blocage kangite je n'ai pas dit que yo ko somba le pango te dès que yo ce ko ngoba tozo mbongo somba le pango esprit blocage boup e kangi mongo na yo e kangi mbongo na yo kenili bosote o ya lingesi aso musala mata grade bi yesu ka mati grade comme directeur akuza salaire aboy awo ya ko somba le pango o bébé ko luke ya ko somba le pango to bloquer yango. Au lieu de promotion, va bloquer en go. Ba o siko baza ko exécuter décision anasko yo, bazali siko ba esprit à blocage, esprit à limitation, esprit à misère. Bangonde siko baza ko exécuter décision bazo ki na jona bat. Dès que tu kolobake, papa gobela su décision mais ba policier siko na kati azela, ne baza ko faire exécuter décision bazo na pour que yo bima na 22h te. Ba esprit wana ya blocage, ya limitation. Nde siko yo eza ko kanga bo moina yo. Yo komona makambo na ngezo kende liboso te ndenge nini boye vraiment nazaki na projet ko soma le pan nazaki na projet ko bal nazaki projet boye so kaka na zimbongo omona kaka malade Jésus eki so na zimbongo na ke mutu kuna kofi mbongo ekei esprit wana sikoyo en exécution ya ordre o epese malaki ndesko zo kanga bo moina yo esprit wana le loyo tozo semble tozo bebisa ngona kombo na Yesu Kristo. Ba esprit zo tambola wana weza ko limiter wana naza ko belela moto ekokita ekotumba ngona kombo na Yesu Kristo. Te tout ce qu'il faut botter les mains na kata prière. Il faut bobibisa milium mabe oyo. Po yango ndezo saleke ozo tonganda kote nde bodibike ba Rokabit vous habiterez sous vos tentes, vous habiterez sous des tentes toute votre vie. Yo ko sepela
au vivre na batante, c'est-à-dire au vivre na ndako na kufutela wana, ti suka vi na yo. Mais alors, au ça nini siko pour que longo. Il faut qu'on soit délivrance. Il faut bilimu mabe oizo kanga vi na yo ebima. Ce qui esprit ya blocage ya misère ezalité. Nde obimi, nde okoze misolo, nde okosomba terrain, a to solo ba ofandi. Boyo kiteke na sele kuna bazo pesa bampango. Est-ce que boyo kangote? Ah, boyoki. Bosi bozo abino. Esprit rokabito fandi. Ti yoko okozela kaka lere comme na bankana. Parce que les baobi so bankana bi kole kama indombe musika kuna za musika kishase za musika. Ofandi kaka na kufutela. Batu bakozana mbakana wana ti esili. Après bakana eziko ekomi kwangu. Bakomi ko pesa ba parcelle ekomi konna kwambe ekomi na kwangu na okende te. Yo, d'abord, j'ai besoin de qui vide, de qui zambe, oyakite. Mimosa oyo, ezalaki yo na lembawa. Bazo pesa mpango na mimosa oyo, ozuite. Kingasani oyo, batongi yango kana mingi te. Mikondo oyo bazo pesa ba parcelle okende kite. Ozozela te. Maluko babandi ko pesa ba mpango ozuite et respect au rokabit wana. Mikondo yeyo, mikondo babandi ko pesa ba parcelle mikondo awo. 1000 francs. Nani après mikondo nani nini oyo kikole babandi ko pesa ba parcelle miko yo zele kaka ozwe kaka parcelle mutu akouta musika au intérieur aye asombi parcelle awa na mikondo ngana mituna kana bi espero kabito yo le to sala retraite bande ko bobi sanga to sala retraite na bité ya un mois bien dernier pour esprit comme balamoko c'est pas normal, ce n'est pas normal. La commune que bana nzambe bazali komona makambo na biso me baza ko agir te. C'est pas normal. Yo ko selenini. Les sikoyo e ko koma tina ki quit. Desko yo ko telma ke bon sikoyo na kende. Bato ki te pe ba otikote. Lero le ko na bango basi basu yango. Yo sikoyo ofandi kaka. Esprit ya rokabit. Esprit ya ko bakangiyo balibi ke yo oko vivre kaka na batata, oko vivre kaka na kufutela te. Toloba non. Non. Non, nom de Jésus. Non, nom de Jésus. Non, nom de Jésus. Non, nom de Jésus. Et pour qui que ça la matin en tant que bana EJC, vous devez changer, vous devez faire comme tellement. Esprit à rokabite de eyaka sous forme ya esprit à limitation ya misère. Parce que bazali ko exécuter ordre basi bazwa kiliboso. Ndenge ba policier bazali ko exécuter ordre yo ngobila zo ki ke bo mutu abimena 22h te ya ke ko la le pa na ye ba policier nde ba komi ko exécuter ngona nzela ndenge moko pe bazwa ki décision wana sikoyo ba esprit de sikoyo za ko empêcher yo okomosa le loko wana ezali ba esprit wana de faut ko telemela na mulere na ngai koki de faut ko telema ko bibisa ba esprit wana soki ba esprit ne longwe o telemi sikoyo de sikoyo vina sikoyo efungwami ekufungwa na makambo nyoso tu. Pourquoi? Parce que ba esprit wana, ba esprit ya blocage wana, ba esprit ya limitation wana, dezo seleke ozana vivre oyo. Or, zamba lobi bongo te. Volonté à ça zambe zelike au vivre dans de bonnes conditions, au vivre dans de belles maisons. Na pese que peut verser. Papa pese verser oyo, il y a Deutéronome, ce qui combien wana. Oui, lobi que mes enfants doivent vivre dans de belles. Quand vous bâtirez de grandes maisons. Papa pese verser wana, bana zambe bamona, tout ce qui sa prière na biso. Et c'est là Deutéronome, quand vous habiterez de grandes maisons. Deutéronome, la canisto qui combien 8-12, hein? Deutéronome 8-12. Deutéronome 8-12. Deutéronome 8. Zambazolo bani nao. Zambazolo bana bino. Lorsque tu mangeras, lorsque yoko tonda, et tu te rassasieras. Zambalubite kolia utika nanzala. Soki ole osala nini? Otonda. Yebisanga nanu oteli mutu biloko na mesa fufu bien kwanga na makayabu na biloko nyoso to aleti lelo zongi okeko zonga siko pour que o récupérer basani omoni akomboli nyoso na soupe nyoso tu a chekutu na kwanga kuno otomola ta rouge ya soupe ezate mutu ana tondi lesi yo chila kabisa biloko na mesa wana otali omoni ke mutu asilisi oyebi ke mutu ya tondi te. Mais Zamba dit que lorsque tu mangeras et tu te rassasieras, Zamba dit que yo se rassasié. On y a autonda. Zamba est-ce qu'on a dit? Lorsque tu bâtiras, lorsque yo kotonga. Volonté à Zamba, c'est que yo salini otonga. Lorsque tu bâtiras et y habiteras de quoi?
Balbi bandako ya mabe? Balbi batante, hein? Kasi esprit ya batante obino bopone uti wapi? Bande ko bisanga nanu. Bobo yangu na kombo de Yesu Kristo. Amen. Mais Zamba le bi bien. Okolia osala nini? Okotonda. Okolia osala nini? Okotonda. Lorsque tu bâtiras et tu habiteras des belles maisons. Ah, botoka badako kitoko pe. Amen. Badako bien. Amen. Totelema to bibi sabi sala satana oyo. Toko telema toko bebi sango. C'est pas normal. Ezali normalité. Nakati ya libota esprit ya mabeze liwana et puissance ya buliki ya Satan ezana kati ya famille. Ndeti koyo ezali ko exécuter ba décision. Puissance ya diabolique ezali na kati ya libota. Ya ngunde malamu te. Jésus. Il faut savoir que na kati ya famille, soki olongwe na kati ya famille, c'est tout à fait normal. Mutu akokotika na famille ne libela te. À un certain moment, il faut olongwa na famille. Okende, oko évoluer place mosusu. Kotika na kati ya famille, pendant toute votre vie, des peu source à problème. Voyez que Zamba Zouib c'est Abraham nini. Abi Abraham, quitte ton père et ta mère. Kende, omu na place ngana kotinda yo. L'air Abraham Zouib Zouib c'est que longwanda kwa tata na mama na yo. Zamba ibi c'est que kende place tel. Abi mikende wana sans colis, sans valise loko moko te. Mais Zambwana akoki ko bongo la tata na ite terra. Zamba ibi ke terra abano ko dimela Zamba etazaki na banzambe belé. Zamba yemuka zaki na pouvoir ko changer ye. Mais abisi Abraham olingi na pambola yo bima na kata libota. Na kokomiso mutu libota mosusu. Nde Abraham abimi akeyi. Na zala na makambo ebele na koteka mwasi aboyi kutu kozonga na ndako baboti na bango. A préféré abimandako azonga na ndako akende pa baboti na akende pa mosusu. Mais yo zali awa pe soko longa ndako baboti ata zo zala oso bali oke par mosusu. Ezali ozo garder cordon ombilical na baboti na yo. Non. L'homme quittera. Il va quitter définitivement. Ezali te ko so bimenda kwa baboti oke pa na yo oboti. Oh, nazonge pa mama akende kulakisanga ne babomba kamwana ndenge babelisa kamwana boti kama kama mwe sherwana ko nazonge pa mama parce que libumu akende kuchuba ngama ya moto na libumu donc yo ko dombilika na ba pare ko tikate soki yo sala kuna na Belgique ko boti okozongo kuna ya pa mama na yo ana kisonde ba belisa kamwana libel. Quand tu quittes la famille, l'ongwa libella. Cordon ombilical wana kobomba yo na famille na yo, eza bien te. To boite ko famille ezali, oko kendo taliye, mama otaliye, ozongi. Mais comme makambo ya kovandaka, makambo ya kolongwa, makambo ya kobozana ndako kwa famille. Yo bali olongwe otongi ndako no kaka na famille wana. Ndako kwa papa eza wana, ndako kwa grand frère wana. Yo pe kotonga ya yo wana. Yo kende liboso yo. Lere yo zo lia musunyi, ba mususu kuna bazo kasolo. Bakopambola yo? Bakopambola te? Yo zo lia soso ba ngona matembele. Okopambola mate. Quand vous quittez la famille, quittez la famille. L'homme quittera, tu dois quitter ta famille. Pour zamba sa le libota motusu pour pambola. Donc on a une prière ya kopamela milimu ya beo ya respect ya rokabit o ezana kata famille. Donc tu koloba OK, ba esprit ya blocage, ba esprit ya limitation, ya misère. Désolé ya que ndenge mobeko zomaki ke bon yo kotonga te ndenge moboko zami ke yo cohabiter batante alors que Nzambe alubi que vous devez bâtir de grandes maisons biso nyo suti photo celle-là verset oyo il faut oyo Nzambe alubi yo ekokisama na kati na biso pour que kokisama il faut esprit o ezo bloquer bomo no wana chômage ba bloquer te soko zu musala o so mandako il faut tikala na tante misère soko zu mbongo o so mandako yo zaro kabit te limitation ye mbongo na ye eleka $1000 te aya kosomba terrain rokabita lui que bon yo il faut habiter tant il faut pas bloquer yo pour que osomba le pango te esprit oyo feu il faut colère ko banda ko bazo pesa ngana zo bisebino bazo pesa ngape kanda boyo ka kanda nanga soki olongwa OK oleki aéroport
ole kinsele wani kosoba na moya lelo ole kinsele okomi na ba c'est les alinés les alliés bankana ole ki bankana te c'est les après c'est les maluko hein ole ki maluko et puis village Moïse wana après maluko après mekao ole ki siko mekao ozoke ne kaka net nzela ba Congo nzela bandundu soko teli na soko za na moto kote na gauche eza zamba okomona zamba et pas bo zamba banda kutamu bo isuki awa zamba bandi zo continuer eza boite yo siko awa vandi zamba wana eza vide eza moto te awa fandi na esprit urokabitiro wana bi ngana kende kuna transport eza te po bato ya kuna bakufa sikoyo place wana sikoyo soki yo okay to banana na moya leloyo okay sikoyo obandi ko tambola na makolo ti odekwa no mwindi zamba wana zamba kaka te okoti pe na kata soki par exemple tuni me na ningina tonga nanga yawo eza na kuvite za mutu te za zamba soki lelo mususu na nanga ko jibisona o mona chef kutimia papa awa ngade chef kutimia papa ngai na zangi place akuvanda awe za zamba na tonga nanga yawo chef kutimia kuboya akoyi bisele mususu pesanga $50 ozu $50 au PCE bazui nene ba pesio otongi penda kuno wana ofandi eza boite mais awa nazolba ozo sala ngote ozo zelisko lere ko sila lere ko koma na kikwit de lere yo sko loba ke ngana zangi place akuvanda ezali hospital kabit lobby ngana sala ka ote de ko mo boya ko mangabi pasteur tomoni bazo pesa ba parcelle moko côté kuna ngana za géomètre tokei ngabi ça va toka nitoka no tambol toketi na côté ya nini place batu bakina sami na ngomba les angonini voilà toke ngana kumilo bina mangengenge siko sima mangenge wana balikisinga be awa ezeli place ya walo awa ndako ya walo sikoyo babi nyoso yo omoni ngomba mususu wana nyoso eza vide ngante siko mutu naza kokabolango ngi bon toyokani parcelle mo ezali 18 mètres sur 20 mutu ezali nenka kokulinga wana abia mutu te la sombi te la sombi na lobi nazali ki wana natali sima mangenge wana ezazamba te yo vandia uzofutel kuna ezali zamba ya vide place ezali zamba lelo wana dans 2 ans ekokoma bato ezabo ete on dit mais zabo ofandi kaka esprit ko kabito yo ngai na ibite zamba na ngai na chapiruni na mutu ngasani otosomba na lelo ezala kizamba lelo okomiko kene kotala bato na kingasani mikondo ezala kizamba okomiko kotala bato la awa na GB ngana awa place ezala kizamba il y a 20 ans ezala kizamba ngamoko mutu na yawa nazo tambola na zamba na matiti ngai moko mutu te lelo yo tozo sambela te na GB esprit ya rokabit ide wana kutu na mutu no ezate ke no ngai fona longo na esprit oyo awa nabi musekate kaka awa lobi na zakina mangengenge awa za kutu pembeni mais plus de soin eza zamba soki pe okayulu bike ngana pol nanga kama zamba oyo nafana nanga yawa lobi na lobi ekobonga na kotwa ndako na uzana adresse te kuneza kurate nafana feu esprit oyo ndesiko na troisième feu toza kotelemela yango toza kobuka yango elongo na katikati na bino bo changer esprit d'abord ya parce que pour muto asoma lopango il faut d'abord na mentalité azo d'abord idée azo ko décision sikoyo abuka esprit wana zaba ko pesa liboso na troisième feu na makolo na maboko toza ko buka esprit wana feu. Le feu est aliment aujourd'hui. Le feu est aliment aujourd'hui. Le feu est aliment aujourd'hui. Chantons alléluia. Le feu est aliment. Le feu
est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. J'entends alléluia, le feu est allumé. Oh, le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. J'entends alléluia, le feu est allumé. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. J'entends alléluia, le feu est allumé. Oh, le feu de Jésus. Prie à moi. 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 Oui à moi, oui. Oui à moi, oui à moi. Oui à moi, oui à moi. Oui à moi, oui à moi, oui à moi. oui à moi, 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 oui à moi. Amen. Na famille na yowana ndesko prier tous ça sikoyo. Tout comme on a qu'est-ce qui se passe? Ce qui se passe c'est que au komona na kati ya famille na yo batu moko bobazali wana baza ko boniso bitume. Mais oyibi bango te. Zambe a faire découvrir au moto azana kati ya libota na yo. Oyo azali ko salo misala mabe wana. Siko tozobe la moto ko kitana kati ya libota. Moto etumba ebebisa moto yazana kati ya libota na yo. Ekoko zala mwana to komona mwana awo. Ekoko zala mwana, ekoko zala moto mususu, ekoko zala mobali, ekoko zala mwasi, ekoko zala ndeko moko na kati ya libota wana. Amen. Nde sikoyo tozali siko koloba. Moto ekita kati ya libota na yo. Moto ebebisa misala nyonso ezosala na kati ya famille na yo. Ke yo kende liboso te, yo omone longa te. Ya solo na okilo kito. Moto anesiko tozotinda na kati ya famille na yo. Vous vous rappelez témoignage moko botozo ke pa mama na biso. Tozo la wazotinda moto quelque part. Côté andako na ye. Les raisons ce qu'on andaka be yo bana ko tindela moto. Ah, mais aibi ndenge nini? Ah, donc ezalaka blague te. Na kati na église awo. Ndeko zotinda moto na liboto wana ezokoma.
ezo tumba oyo mutu nyoso azani misala mabe eza ko bebisa misala ne wana oyo ezo empêcher que yokende liboso feu ya sol mbaloyo na makolo na mupanga nyoso to ekita na famille oyo nyoso tu Bible le bin à Galates 5:10 que celui qui te trouble il doit mutwana mponanga akufa yende azo bebisa yende aza ko exécuter décision ya rokabit wana rokabit azo décision kuna exécuteur policier ya tellement na nzela nde oyo aza na kati ya famille na yo aso boloko ya bite rokabit alobaki ya kutonga ndako te ndenge na ngazo mbongo aya kende kutonga ndako yende siko ya peso maladi na mukongo yende siko ya pasi yo boy asali bo maladi na libumu yende siko yo aza mosekata aza na kati ya famille no wana nganda linga kufa na linga sa nini akufa sasa yipi toza kubeila mupanga na moto ekita na famille oyo nyonso tu yondo kubomba ite ezeli nzambe alubi na Galates 5:10 que oyo nyonso azo trouble yo afuta biso siko tozifisa nzambe lilobo wana ekokisa moto wana asali nini akufa eloba pasteur moko abi soki akufi leba komena morgue wana courant ezala te nzoto ne pola siko leba kokende na cimetière na nzela wana ambulance wana soki morgue esala accident ebaluka siko lelo kobokola wana mutu ne tuta na se kata na lisusu siko lelo bakombe na cimetière wana place bakokunde wana mbule ya donc daye pembene akufa
Amen. Tokubisi Nzambe parce que yo kima. Amen. Sikoyo tokofukwama. Intention ezeli sikoyo ya yo moko. Senge par exemple, olingi Nzambe asalela yo ni. Azali Nzambe na yo. Abundile obitumba. Alongisi yo. Nzambe atunaki Bartime. Bartime akufa misu. Bartime alobi. Nzambe atuni Bartime. Bartime olingi nini? Bartime alobaki nini? Na lingina na nini nasala nini? Amona. Ah, yo sikoyo. Jésus. Tolobake Jésus ko azol banakati na ngai. Jésus ko ndazo tuna yo. Yo kobi Bartime. Yo zo mone déjà. Sikoyo yo lingi Nzambe asalela yo nini? Lorsque Bartime alobaki na Yesu ke nganda ginamona. Amona kite? Amona. Nzambe apesaki ye oyo yasengaki. Ngai pe nazo tuna yo na kombo na Yesu Kristo ke yo olingi nini? Oyo nyoso to koloba wana na kombo na Yesu Kristo onga na dimela na lingi Nzambe akokisa yango. Oyo asalaki na Bartime amonaki Nzambe pe asala ponda yo na oyo kosenga Nzambe sikoyo. Bosambele boza na 5 minutes. Oyo nyoso ezeli posa motema na yo oyibisa Jésus. Yebisa Jésus wana azako yo kayo. Ndenga peseke réponse pas Bartime apesa yo pe réponse positive na oyo zo senga sikoyo. Sambele na kombo na Yesu Kristo. Yozali Nzambe na mawa ngana tatolingo na yo olingo na yo ponanga etindinga na gubamela yo yozali Nzambe na mawa anatato ligolo na yo olingo na yo ponanga etindinga na gubamela yo kolo yo liginga mingi namoni yango na Bombo inanga. wana nazalaki mitelengano yo lokotaki ngayo Sukolinga. yo ngai mwana na yo Nakopesa na yo nini. pona maso yo salelinga Osalelingai. napesa na yo nini Ye. pona maso yo salelinga Ona libota na ngai. nazongisela yo nini kolo yo linginga mingi Namoni yango na bombo inanga. wana nazalaki mitelengano yo lokotaki ngayo sukolinga yo komisi ngai mwana na yo nakopesa na yo nini pona maso yo salelinga napesa na yo nini pona maso yo salelinga nazongisela Yahweh na bobo Yahweh musungi izalanaka kotika ngai na mabete
Amen. Zambe apambola bino. Yesu, alléluia. Yesu, alléluia. Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Oh Père,